Shalom peuple de Dieu, bienvenue sur notre mobimba Nzambe ya pamba eza lokola ntango surtout na bomesano ndenge boyokaka eza mosali na Nzambe na kombo ya Mvula Philippe. Lelo toye na message mosusu mpona kolendisa église na nkolo. Eloko tolingi tolobela lelo prière avec précision. Donc eza lokola moto akeko bachasser ne bakendaka kochasse na zamba soki alingi aboma nyama ekoki azala bien précis, aza na précision ntango alingi kotire likolo ya nyama oyo alingi koboma. Na makambo ya Nzambe eza mpe pareil. Tokomona eza na bato mosusu bazoya na église bazosambela me neti bazomona leke neti Nzambe azoyanga na bango te, parce que tolobaka ntango nyonso Nzambe aza principe. Alors ntango yo olingi kobondela Nzambe zala kati na baprincipe wana mpo Nzambe ayangola yo. Lelo tozolobela likambo ya prière ya précision. Pourquoi? Parce que tokocomprendre yango ntango tozoka avancer. Totalaka moko elekaki na Israël, ezalaki pendant que Israël azalaki na se na bowumbu na bamédianite. Bamédianite bazalaki kodomine sur Israël. Vous savez que Nzambe apesaki promesse na biso nde tokodomine likolo ya bayi na biso. Mais soki ke bato babandi koabandone Nzambe, kolanda misala ya mabe, kolandela bakisi, kolandela nyonso ya butu, donc c'est sûr que Nzambe akotika yo. Mais ezalaki na voyant moko boyo elombe mobali na kombo ya Gédéon. Alingaki liloba na Nzambe, Nzambe avisitaki ye. Pendant que Nzambe avisitaki ye po adélivrer Israël na maboko ya bayini na bango, akendaki kaka kokende te. Atunaki motuna. Tozali na Juge chapitre 6 na verset 17. Yo tanga nyonso nga na ye kolobaka ba verset ya prière à précision. Gédéon lui dit, dans verset 17, si je trouve grâce à tes yeux, donne-moi un signe pour montrer que c'est toi qui me parles. Vous voyez, ça, alinga kozala na signe po ayeba ke mungongo o eza koloba na ye ezalaki ya Nzambe ou tozalaki mungongo mosusu. Est-ce que Nzambe akokende na ye na mission oyo aza kotinda ye ou bien akokende te? Tokiti na chapitre, na même chapitre na verset 40. Tokomona so basine oyo Gédéon asengaki. Gédéon na kati ya basine asengaki na verset 36. Gédéon dit à Dieu, si tu veux délivrer Israël par ma main, comme tu l'as dit, voici, je vais mettre une toison de laine dans l'air. Si la toison seule se couvre de rosée et que toute la terre reste sec, je connaîtrai que tu délivreras Israël par ma main, comme toi tu l'as dit. Il arriva ainsi les jours suivants, il se leva le bon matin, pressa les tronçons, et fit sortir les rosées qui donna les eaux pleines une coupe. Gédéon dit à Dieu, que ta colère ne se flamme point contre moi, et je te parlerai plus que cette fois. Je voudrais seulement faire encore une preuve avec la toison, que la toison seule reste sèche et que toute la terre se couvre de rosée. Et Dieu fit ainsi cette nuit-là, la toison seule reste sec et toute la terre
se couvrait de rosée. Voilà, awa tomoni asengi susu elembo po azalaki na poso ya nyama ya meme alobi bon nakolalisa yango na libanda elingi ete na butu oyo mpo nayebaka soki oza na ngai elongo ekolala libanda ete yango poso ya nyama ezwa mai te kaka mai ekweya pembeni pembeni soki namoni bongo nakoyeba ke yo kobikisa Israel. Nzambe mpe na butu wana ntango ayaki asali kaka bongo pembeni pembeni etondi na mai me yango wana lene wana poso nyama wana ya mwana mpate etondaki na mai te ezwaki mai te. Jour suivant oh asali ndenge wana il a vu mais a insisté lisusu deuxième fois alobi sikoyo sala ete poso na nyama kaka ezwa mai me na mabele ezwa mai te mpo na ntongo wana boyebi ke rose ekweyaka me azosenga basigne ya nature mpo na nini ayebaki soki nzambe aza na elongo. C'est important mpo na kosala tout combat spirituel fo yebaki nzambe aza na yo elongo obi aza elongo na yo te. Ntango olingi kosenga prière nofu ezala na précision okokoya na église ozorepete bameme parole eke soki baefe eza na prière te kozala prière moko vaine. Tala ndenge nzambe alobaki na travers notre Seigneur Jésus-Christ kolo na biso nto alobaki liloba wana alobi boye bosenga bakopesa bino boluka bokokuta bobeta bakofungola bino. Ntango yo ozosenga otikala kaka esika moko okozwa te ozosenga mosala kolo pesanga mosala me yo vandaka kolukaka mosala te okozwa ngo te. Olingi kozwa ndako soki okoki koluka te osali badémarche normale te okozwa te parce que bible ebi oyo akoluka akokuta parce que eza baprincipe. Eza na bato ebele basengaka azoluka te me asengaka kaka me ndenge okoyebaki nzambe ayoki mabondeli na yo. Fo ozala précis na makambo ozosenga mpa na nzambe fo ozala précis na eloko ozoluka. Bible ebi senga bakopesa yo osengi me nsima ya kosenga eza na démarche ya kosala eza koluka. Nsima ya kosenga ezali na démarche ya kosala eza kobeta oye naye kobeta porte kokoko nazoluka mosala kati na bato wana nzambe akomimonisa yango tozolendisaka église prier avec précision. Tokomona na ntango ya Abraham azwi serviteur ne na nkombo ya Eliezer alobi naye kende kozwela nga luka mwasi mpona mwana na ngai na mboka na ngai. Bino nyonso to boyebi histoire wana siko ntango serviteur ya Abraham wana eza na Genèse chapitre 24 akendaki koluka mwasi sikoyo eza mission moko ayebi mwasi wana ake koluka te ndenge nini nakoyeba ye bato baza ebele bayebi soki okende koluka mwasi soki okosala ndenge fo ozala précis na likambo olingi kosala. Alors yoka serviteur oyo azalaki très intelligent. Na chapitre 24 ntango akomaki esika bazwaka mai ezalaki na libulu esika baza kotoka mai tolanda prière na ye na chapitre 24 verset 12 alobi boye il dit à l'Éternel Dieu de mon Seigneur Abraham fais-moi je t'en prie rencontrer aujourd'hui ce que je désire et use de bonté vers mon Seigneur Abraham. Voici, je me tiens
près de la source d'eau. Et la fille des gens de la ville vont sortir pour épuiser l'eau. Quelle est la jeune fille à laquelle je dirai, penche dans ta couche, je t'en prie, pour que je bois, et qui répondre, bois, je donnerai aussi à boire à tes chameaux. Soit cela que tu as destiné à ton serviteur Isaac. Et par là, je connaîtrai que tu as usé de bonté vers mon Seigneur. Il n'avait pas encore fini de parler que sortit de couche sur l'épaule Rebecca, née de Bethuel, fille de Milka, femme de Nahor, frère d'Abraham. Tout le monde m'a beaucoup prié et répondu. Pendant que avec Osenga na kati ya fonte ya mai, ya libulu ya mai, ezolakisa biso Jésus-Christ dans l'église. Po Yesu Kristo azali mai na bomoi. Azosenga mwana mwasi oyo akoya akokamata eloko na ye akomemela mai, apesi nga na mela mpe apesi ebwele na nga, ye wana nakoyeba ke oza mwasi obongisi mpona nkolo na ngai. Donc là nous avons vu prière ya précision. Ntango ozokende epai na Nzambe zala précis, parce que Nzambe alingaka bafainéant te. Ozoprier mpe ozosala, ozokoprie mpe ozokoavance. Eza te ke obondeli ovandi kaka ndenge wana, ozobondela ovandi kaka ndenge wana, okowumela na église ozwaka te, okolobaka Nzambe ayokaka te. Finalement yo nde okomprendre baprincipe ya Nzambe te, parce que soki alingai soki ezalaki bongo ntango oloba na bato te ke luka obibeta biloko tosalela yango te, tobondelaka me toyebi koluka te, tobondelaka me toyebi kobeta te. Yango wana malade ya église ya lelo. Ndenge moko tomoni image wana parmi ntango Yesu akotaki na piscine ya Bethesda, akutaki moto malade na kati ya piscine wana oyo asalaki 38 ya malade, mais avant d'aller na kati ya piscine. Donc eza ke motu moko ayaka na église afanda ntango molai na église na baproblème na ye esilaka te. Est-ce que eza volonté ya Nzambe? Et que yo oza na baproblème, et que yo oza na badifficulté, et que baproblème na yo ezosila te, makambo na yo ezochange te, alo mitala malamu o ozobuzanga korespecte quelques principes. Moto malade wana azalaki na piscine, une bonne chose, ça veut dire église. Bon, mai ya bomoi, piscine ezali mai, c'est Jésus-Christ. Ange, image ya serviteur oyo akobouge mai, oyo aza koteya sango malamu. Mais sikoyo balobaki ete ntango ange akiti mpona kojite fo ozala moto ya liboso. Elakisi quelqu'un oyo aza na vraie disposition ya kosalela Nzambe. Ntango azoyoka liloba na Nzambe azodeside mba moko ezekute oyo azoyoka. Ezali te ke nakosala lobi leo na la tante leo na baprogramme na ngai, non. Ozala précis. Ntango Nzambe apesi ordre yo ozala moto ya liboso, okoluka nano bato te ke baya kosunga yo. Bible lobi ke ye aza kozela moto ya kobwaka na mai. Omoni, voilà raison ya kobomela 38 na malade. Donc ekomamaki mpona koenseigner biso prophétiquement état esprit incroyable vis-à-vis ya Nzambe. Yesu akobikisa moto wana 38 ans après ya souffrance na ye, mais eloko tokokotenir na enseignement wana, ange ntango aza kojete mai qui est image de serviteur de Dieu, moto ya liboso fo aprécipité na kokota na mai wana nde moto aza kozwa lobiko. Ndenge moko lelo ntango ozoyoka liloba la Nzambe, zala moto ya liboso ya koprécipité ya kosimba ngolo wana kotika yango te, nde okomonaka Nzambe akosala bomoi na yo. Bongo mpona lelo
pendant message na biso ya prière à précision koyeba kozala précis na eloko ozosenga kosenga kaka tozosenga okolo sunganga oza précis te soki ke mosali na nzambe oyo le serviteur ya Abraham soki azalaki précis te anga owumela kaka na fonte wana azozela mwasi bayaka te alobi ke mwasi akoya quelqu'un qui prie comme ça il y a des personnes aza na kondima ke nzambe akosala kolandela maloba na yango nalobi na ye soki ozokoprie 100 fois kozwa eloko te. Voilà le mystère. Donc, kolinga kozala précis na eloko ozoloba mpe kondima ete nzambe ayoki yo okoko umela na église osali bambula na bambula ozelaka libala yaka te ozelaka mwasi ayaka te ozelaka mobali ayaka te olukaka donc ozwaka eloko te parce que nzambe te akokoka kosala na place na yo eza na makambo mosusu oyo yo fosala na place na yo likambo koluka eza te nzambe akoluka na place na yo likambo kobeta porte eza te nzambe akobeta porte na place na yo donc yo ayebisi yo ale yo soki osala ndenge oyoki mpo na lelo nasuki awa ngai molingami na bino na nkombo ya Mvula Philippe nzambe apambola bino zala précis na prière na yo tosemblaka nzambe aza na bomoi que Dieu vous bénisse et à bientôt merci.